Katalea News TV, beau s'abonner massivement, beau liker et puis beau s'abonner na Katia. Fanny Katalea News TV, wapi place au la jamais déçu. Ba émission y a bien. Fanny Katalea News TV, nde makambo. Bolingi bomo na 100% chochocho. Bolingi bomo na ba télé-réalité plus. Ba émission eza tellement ébélé. Oyo bino moko boko découvrir na Katia Fanny Katalea News TV. Place au wapi boko kuta, ba théâtre, bagag. Un grand merci na ba nyonso bolinga kanga. Babi Fanny Katalea fia chochocho ndembo kananga. Bo s'abonner et puis partager. Beaucoup de informations nyonso politique, musique. Bo s'abonner massivement na Katia Fanny Katalea News TV. Information OESA basée na Katia République démocratique du Congo et surtout na Katia monde entier. Fanny Katalea fia chochocho ezaka ndembo kananga. Bo s'abonner massivement. Miss Lolo, bato pexera ma finga, Miss Lolo. Oh. So ma finga ba quartier, moi ba kota ba quartier au fana na touche de pesa lo pato yebi. C'est ça kanini na Gabriel na biokas. Te autour des alanini, te tuna ne ba nokyo, juste ça kanini pas Gabriel. Na age ninga ça la problème, dans niveau mitema mabe, dans niveau mitema mabe, dans niveau mitema mabe, dans niveau mitema mabe. On est pas groupe ça comme ah t'as comme tout mama on faisait ba groupe là ba groupe théâtre c'est bébé Miss Lolo so terrain on a groupe tourner té pour bisa le ça m'a ça sale comportement on ça mal bouche Miss Lolo mal bouche so même amna yo oyo yebe on a nango oui bébé c'est que la reste on a non on les local butu non yelo on met dans côté ma casité non côté ma casité pour il faut mana yana ba dossier na chelo aw. Après ça on a expliqué bah oh il y a un dossier premier dossier deuxième dossier troisième dossier Miss Lolo ah combien après Miss Lolo aye tena baloke o manda zana so la émission on fanda zana ko bosana ayi bisute ke to tambolaka na bi lo ko bosa so aye ba ki to tanga ana le kate tena ba sila bisalu wana ba pesha comme ça ba mi ko ba na théâtre kala Pourquoi kata ba âge au ba jouer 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 Donc vie na wana ya ko diaboliser ba tout depuis abana na ngo kala abana kala vie mama li popo ko kotaka ba tout ça ko moni azozwa te bala mike bazwa na sima bazozwa vie ko leke po motemeza mabe makujos Soneti Miss Lolo mo bondo mama bondo obasa mama bondo na ta bilana na somera wali papa na kwa gentil mon élection Miss Lolo ko ta mouche ko chef ko ta papa ah Liz voye kenda boy to bosani ezemo yo na fino tu emso sopo sa divorce na ebité ntoko mar atana ndoto sutu ko linga mtoko ayo ese na biko mar sutu atana ndoto na lingi ese ndenge nini sutuki ta niveau wana na ndoto na ndoto bosko réalité Papa oui que boulot na ça na zoela on a koyi yende fois lo naza na bakapasité tout ah na jouer parole tout na jouer lisu na jouer maman na ye na défendre moi na nga na boy na balela nga ye son loki na obele latina suka pona monela e passe FBT SARL Fiki pour Business Trading sponsor officiel Misalande. Bonjour, Salim Bote la bande de Rognon Sobaninga Kafani Katalea Fia Tchocho Zaka toujours Mbokaranga. Merci beaucoup à maman Bougeti Nkongo Motema papa Willy Nkongo maman Jackie Kilaba moi ça muninda leki Mosaka Nelenge et pourquoi pas na Anto Strait Motema Maro Strait na Katia Suisse. Merci beaucoup à toi José Malolo Aba José Monvier Vanda Oumela na Mbende no pour mériter yango un truc de ouf un truc de bouzoba. Merci beaucoup na bande de Rognon Sobaninga ngana ba obolinga ngana ba obolinga ngate na ngabno tellement makase. Merci beaucoup à Oscar Ngindu à Oscar Motema ya Suzine ya Kessa. Voilà, merci beaucoup. Toujours continue toujours na émission na biso ya 100% chochocho. Na kata 100% chochocho na tant on est toujours les 14 bongo na o etali bongo makambo eza tellement ébélé ou tant de kona biso pe à son âme Diana Makila akufaki eza lokola liwa na ye eza ko lamusa makambe belé o ezalaki te na ya solo na ya lokuta ezongi bongo na kati ya mokili na yango na obaki te na ozalanga mon côté nameka kobenga mwana mwasi moko oyo azalaka toujours azaka na pona koloba lisu likolo ya lisu mais mokona lelo oyo soki na bina tala na tali bongo na ngambo esusu nazomona bongo makambo ngo ezozonga kaka na ngambo ne. Merci beaucoup à ma maman chérie héros de l'ombre na kata États-Unis mais na mito na kata Kinshasa ba bon séjour et pourquoi pas na yo moko babi patience Bembo Pachanga la star patience Bembo. Merci beaucoup ma copine appelle nous et ça là toujours bien. Merci beaucoup à toi Glody
babi ngando ya baglodi babi moto moke kasi bongo ebele fongolela biso tomona bongo invité na biso ya mokona elelo nene bonjour. Bonjour famille. Bonne. Tu vois ce que c'est là pour la voix? Qui m'est allé? Vous vous allez bien déni. Pac famille mo ezaka pac. Kende bino bozana famille wana mabe ope famille pe zonga semno arrêter. Mais ça peut l'homme soupe et moni na ngoke no bos et salami et puis bovandi na bino pe ki. Oto ke maman. To bana maman ko. To bandi ba moko. Ah. Oh, ndio sasa na clique moi poza. Oh, na clique nini susu? Oh, mais bon. Et ça na mbote na ba fanatique nao. Merci, bambote na ba bondo boli misanga voix ka ndinga lobi to sango ka remise reprise. Oh bata français ba lobaka. Do bambote nga na ba chochocho nyonso boli mafani katalea. Merci beaucoup. Na ninga mlo makasi. Premièrement nazo senga nanu na tangue belete mais naza na moi mutu et fonctionnera ya ko reconnaître. Et puis que le za bato belé obozo linganga nene na mafinga te. Na ba na bino ke na ko finga bato te. Mais si ko bo pesa pe ngata mo espace pour toza pe ka na mokili. Toza pe ka bato. Nzamba sa so ka motema moko. So motema ezozoka tout le temps et ça peut kitoko te. Toza na matanga ndo so tozo lela. Na sala ba droit de réponse. Na ba ko to tika na fanda après matanga bonaya. Mais ezobota kaka. Ezobota lokola ba pareil à Gabriel to ba bota ki Gabriel. Apani musana théâtre pas mettre pas à continuer tanga bandi ko sala banzonzi na sali kombo aloni kombo afandi si kombo bato babite lokola fanda ki kombo biso tozo kata nezo simba te il faut pas créer ka ba problème. So ngape lokola na zali lisu lokola lisu. Et sali pe bola muno ponza mbaza bolino. Na sa musala moko pona batu nyonso mais okete na LOP o anga moko ndeko bazana ka lisu ata likambo za grave te baye azali likambo za bongo te baye basali ba click moko mi balé mi 4 5 contre est-ce qu'on a non lekisango te ona bolimbisanga vraiment bolimbisanga même pas ça to lobe bena osa sube mission te mais la comme susu ye na choix te pour les émissions lo baté azana temps na souté so bozela lo babo or lo baté alors ngas qu'on a na temps pour répondre na baki mtuto za makasi onga la kosaka bato de réponse na baka tato tolatra pantalon atato sala banini atato sokola soki wapi soko salaire na Gabriel no yelo non ça ka ngolo ba Gabriel azé intouchable na minute intouchable ça to bana ba question ça no à l'aise na yet boto na ba question de toucher na yo mona ba vantina ya moto salat to ina ye ça no à l'aise ba réponse meza ba réponse na meza ezali quand même na servi yo quand même J pour na mon le roi na mon déjà tension eza bien J na profiter pesa ba mbote na ngana Royal Matuta balobi charge à Paris Royal Matuta Marina Bolo depuis Paris donc il y a un moko Marina bambote belé merci na ba conseil no bambote na matutu bolinga nene botai ba pelle na bino ba conseil na bino ne e sala ngana za bien na comprendre que nzamba sali makambo merci na bino pe ba diaspora o bozo comprendre que bato bazo luka Gabriel akita mtuna César ba comédien bandoki ba comédien ba bandoki parce que ça la mabepo elo esanga no passe na mabe ngana lwa mbisi na sa mai soka bimia binga no kufi bato bakoyokana potina na micro na no comédien elo esanga no passe po tombo no bando provoquer Gabriel ngana za chroniqueuse te na bandango kala te donc na no comédien c'est-à-dire ba via batutu na nango awo na zape pour nous ba via batutu mais so toucher ka Gabriel ngana monika ke loko ana ozana raison tozo provoquer na koya et puis ba collègue na bandeko to sala comme ça ba ko zola mo analyse ba ko boya te ba ko sala Gabriel l'internet baba no finge le côté abana finge ma depuis télé ayeba mais c'est Google o finge mais sale le côté so bino bato bo finge ma te soto no yana makambo eza sko mabe eza mabe fani poser la question non na seki po na te merci beaucoup tozo continuer to yambi bongo nene nene nyonso ezolobama awa eza tellement ebele mais tozo kende parti pour na to mekamwa mke ko solo la likambo ngo lelo oyo to monaki nazongi non parce que makambo ngo c'est le cas qui menga na yambi lisusu lelo na plateau na nga bandande ko na biso Diana kufi to monaki bongo e bande nango non o bato ba monaki Gabriel pe mabe bato wana bato ezaki na ngamba ba diaspora Gabriel mutatu alobaka na Diana Makila lelo oyo Diana Makila abeli Gabriel aye et tant na yambaka yo ozongiselanga ke non
ayaki parce que mutu nyonso soka beli pe ezaki makambo elekaka nango déjà donc basololaka na bango merci beaucoup na mama Belinda Kandi Belleville la patrona ba bon séjour na kati ya États-Unis en tout cas États-Unis mo ya pété wa yo poko comprendre kaka ngai yaya nalinga ko mingi ngapa na oka conseil mingi na bien belé to solo lobby mais yaya na choisi comprendre limisa mama nazo misengela ma pardon de apa no na TV bat ba mona ke la patron avait mana yoka ko makasi ko ka sapete ne na ba be mambo be na na yoka te nazo yoka na nga so ko nazo yoka natika ka bazo mutu ba saseka boye ata yo moko e simba te na yoki na nga na mamususu kuna no sa sute mais mususu so yé ngape ne ka ko répondre lelo onde kona biso akufi to mona ki bongo na matanga mais bat mususu balobika ko yima imezaki parce que na morgue tant to kende no ko zoko Gabriel azaki te Gabriel ay ko mona na cinquantenaire elo ni ne sala maki ke na côté kuna mona na te yo mona na kana cinquantenaire to bana na ko ta matanga to banda kuna comme ça to par exemple alboso so na yambi uta mutakufa na matanga oui merci pour la question na yo ngezo sanga na passe te andi na lo bana émission to ke ezo sana bien te to le landeko azana morgue quel que soit fallait to garder nos mamsou to tika parce que to kunna non ndeko après to bandoloba OK si on a ça na choix te il faut qu'on a répondre parce que dans la diaspora bazo lo baka wana de so comme maman zo bimaka na quelques têtes ça ba comédien o baba ndoki o baza ba semer de trouble et on il faut qu'on a répondre bango parce que tant bango ba na souci te ke ndeko na biso lali na morgue il faut no to pemsa muli mona na kimia et bongo to yo répondre mamsou bo sala moté parce que là on na vie fani mta ko so pelo msu potali bi na micho tozolela na beta no kara kara zo za te ke so beti karo bimi yuma te eza pete so bimi obeti karo bimi zo bati oko beta no be kara me bolo bakana ba famille ezala mais bo beta kara wana zu message apesi ba okuna tambu seconde ya kotambola wana ya karate wana ya boloba soto bozo loba lokola paso boloba boza bino ba pandisa mote moye ba nezate sko ngai muto bino bozo bomisa o boluka mutunela na se ngasi ko na mo pandisa ngana okena ngoso na ndenge ya simate ngana boyana ngoka a donc eza lokola nde bolobaka internet eza to ke na bonne église te to ke na bonne église te fana ta na vie normale so to longo na internet fani so na problème na ngaluka ngai atos lukinga to mona betata na téléphone nene na okako lobe na nga boy te mama parce que to za na mokili za mambe bele fani mokili za mtu ba mama na fani nene ba sola bien balika ba tout ça tout et là on est trop ça les rêves on fait tout ça na mutu mais ça te no quelqu'un no fani maman no pas muka pembe fani te soit ta maman te na bengi yo mama ta ba lobi boy to za ba tout se comprendre eleki so ta na bengi yo te na bandida ko ba mabe no fani 1 2 3 4 5 parmi bato na so bana des personnes balinga yo fani ngana musantu pembe na bango te bepe ba yebisi yo siko fani musalo yo salaka to za clair pona bia yo msu yo lobake ngana olukaka na ndenga sima wana etala yo o sani o ya kaka c'est to za bato ngana yo kio sonité so ngafo yo nde fo kanga soni yo si to bato kana soni zani ezake mama to za na ngwepi banda te ngoto bakake to za famille to kana soni OK on se comprend yaka biso ka mona na ki na Saint Joseph te amona na ki na cinquantenaire na suka ndati ti na cinquantenaire na suka anya ne pa yati anya ya te pas o banga tout te pas o raisonner le côté po a lenge le côté anya te parce que makambo diana tant bandaki biso tout mona ki o menga na plateau tout nenga bien otolo OK même na ba vie no bato mona so belisi mutu bien mutu bele ko kenya moko lanisa ko mona so akufe sala rapide bien biso nyonso to lela oyo to yemba mo po diana akufe oto ye mais gabi quand même na ba villa patron na bazaki na ba sister ki ba mona ki ata ba sola te mais ata la liste suka ba mona ki ndeko so pe yo mo espoir ezalaki makufi eza selon mutu ndenge aso pese na jour asuka ba mona ki de sala ki est bien te yanga ba été na fanda pe sali est bien te on a mo jour dernier kufi to na bengi gabi téléphone le sonner ambite na benga samba apona na na se bima libanda na se potion ene na bi ke dernier kufi abi ayebi azolela na tuni bondo zo mona na potion na akota na buto abi ayene na nzimite aolela déjà na compagnie de sanda ba azolela en direct ko kota mutaku fait le même jour afuna poka lobi to kei ba misako est-ce que na net ogaki na ba bien ngoni na Saint Joseph on est la reine maman top bayaki na butu wana mais na cinquantenaire ba bien ngoni na Saint Joseph bazale pété et ça normal non c'est même pas capona bango be ba tumsupe bayaki pété pour mutaku fi lobi na pourquoi le lobo que ça ba démarche bolonga mutu
mais kaka na ndenge tozalaki wana ezalaki na comédien moko mama lipopo azobeta batricage à cesse sur lesquels les gars beti bomoni te boyebi te moto na yete boyebi te nga mpe kutu subuli beti mbisaka na sel je sais yo zo revendre ni ta match ya boy mais lokola tosalaka miboko l'état pour l'état lukaka preuve oyo pamukela moto atyamukela motu boye wana raison te po oki place alobi te na garder silence na place ba bomba mutu ozanga ta kosane mutu loka babandaki kotonga kabanda babatseke kotonga ngwe bana pa badiana so na se tromper te on dirait kende ko succès la kuna babandi ba yango 50aire ngaku tu bebika ke ya gabe ko ya na yete vu que ndenge sali bien te c'est que place boke matanga akoya kaka place bazalaki wana ezana mutu moka benga gabe kabi atia ke ba benga ke ko benga oh là je te jure parmi kaka ba comédie basali ba clique ngo botonga wana parce bo sasa mutu ezana mutu moko pe kaka sauver pa monique mambo bo sali ya kitoko te makota maloba mamisino sko bazoba akena konta azu téléphone ya gabi yo vandi kuna neni tala awezabo ya bi ngana yete parce que nazo sango ngwe sali ngabiete na ozana ba poso na bino parce bozo kende bongo to na sani na ofanda ya mwe pia ke kanda seni ni ayaki aye déjà na kolenga elulu ya likwango voilà koya ye wana lokwa si la bécane pour ma scène, même c'est ce qu'on a fait au bambo. Tu comprenais déjà que Moutoyo a déjà bien été. Côté parti, famille à Badiana, qui gabi beaucoup, c'est la famille à Batmakambu, famille à Batbema, moi, ma milote, qui côté, mon bêtise à Bouzo Bezanatina. Les mams à Kangié, FCT, Kota. Yamo se votait bien l'émission, n'a pas eu Gabi. On l'a pas qu'il y a tué Salani. Tiens, il y en a un peu sous-boule. Que tu me sais là qui il y a un côté terrain par rapport à bina landa donc mukolongo yo pose eka na souci mais liste ezaki likola liste ezala ki vraiment on a occasion police ezala ki pour ezala yo ka expliquer bien déjà ba signaler ngana Saint Joseph OK na lobi que Fanny ngana lo baloko liboma te so na lo ba na chepe mayele balobi Fanny lo ba bonne maman na ndo tuno na na ba prévité OK mande ba signaler ngana liste pe zakaka nazo tapeka ba position muto akoko bimisaka nazo comprendre nazo tala na ngape kaka ba position ba tumelo ka ezo bimate muto bonga makasité okoma nzambe te mais so parmi kande bande ko sangana balo bakango sese omboka no cho moko tiko nazo ki téléphone abengi ya gabi tala ne batutu basutuka ki nenga pe la sutuka ko mona ya gabi na suka yi OK tibe nazo bande ko mba ko ya to e ko sala nini ti nandeke basila baleke be baleke tout pardon voya bien te baleke tout batane mabedi batu baleke ne belé ba princesse ba koti wana en tout cas famille monane ke no ça va bana besoin ke asilikate ba koti ke mutuka ke donc to ene nanzela to le ngabi o kilo ba ko ya tenini nanga te tala balobi nanga intel OK mbala moko makambo bayebisie na oyo basinyalenga mama na bia seke za solo mama lipopo mto beta ba carte wana eza bongo mama lipopo nde nani te yo ko yebete bato na lo baba oyeba mama lipopo yo ko se déranger te ba baby mama lipopo pe mama lipopo yebi ke no lo bani donc c'est que ba fan ya fani katale atomba otala ba ko yebi la ba mama lipopo na nena lo ba o asali ba dossier la muka o pa sali na ba kombo bozo ke bimisi ko ba click wana tali kameza atina te ba bazo sala ngo ba mo grave. OK. Pour moi, il y a des tensions, il y a des salité, on va contre mutu. On se comprend. Deux abongo. Quand on dit Diana Makila, à quoi faut ya Gabi, alors non. Il y a un sens. Nenga lo bagate bot so distraction maman na Gabi na la télé. Aya bongo alobi na ya zan de konaye a répondre na pété. Tant que baka Diana répondra ta répondre yo mona bato ba mamsupo ndeko na biso pemi apema moto sa pemi to tu bisake mama be moko boye sa kito côté comprendre parce que to zo na mamo te bande ya to sa pe ba discuter on le sotarate no te soto ya ka wana. OK merci quand même merci pour na éclaircissement merci to changer page lelo oyo to zo mona eloko ngozo kende to longwe kota Diana ekomi makamba ba âge to kenona lelo vandi babimisi su makamba Diana babimisi bato babimisi Diana iza Gabriel na Fifi Miel mwana bato moi ça bata vandi ne libanda bozo beta lisolo bazo beta lisolo ya ba makamoko eleka o bato bazaka ba meilleur ami o peleka nango pe mais lelo oyo lokwa mowe ya kufi ekomi intel pona mimi Fifi Miel o loba Fifi Miel esko na pe bambote na tiaki Fanny omoneti omoni ono banda ndeti makandi ko Diana nazo ndeti ngama na lobi on na bémission mususu ba ti ko tuna nga nazo kapasi parce que mto akufia aza trop jeune aza mama mukoloti
Ah oui, Diana za maman côté puis ba succès Diana sali eza ba internet ya lona lobby até. Donc star akala surtout to bien ba CD ba cassette. Diana na Gabriel to ba bandi nzonzi ba ne kara 6 mois de ba ba peine. Alors to PC respect eza tan na ye koki nzamba sali ngolu. To kokolo ba photo ba son nzamba lobaki akobika. C'est ça. Alors tout le monde sait nzamba aussi que la biso c'est que tout le monde contredit nzamba. En même temps to ba ke to sambelaka, en même temps to ba to na l'église. To mo jido so di to jije nzambe. Mais to jije pe nzambe na loi machako. Pourquoi to jije pe nzambe na baliwa ba di to mo jije nzambe belé comme mabe. Ezaliwa. Ezaliwa. Pe ma dernière si même pas Gabriel T. Pe ma dernière si même pas Fifi Miel T. Donc nzambe o abiso azali kolo, yenda za na gérance abiso tout. Donc ça le bi lelo nene ndo lo baso bimo ke mati fait cop. Bon bani ke nena on lo bela batu ba bomi matin. Nzamba bika tete. Mato ba bando ki ba le mutu te nzambe ka sali nzela na ye, apesi mokano na ye. So to mo jije ndeti nga mamola so no ba bomi ba to jije nzambe to tikeloko wana. Atwa na ndenga beto to sa nzambe ozana likolo parce que o sepela te. To ba ka peme simba mina ye no so simba mina. So na polo mtakufi to mo zonyo so to tsana sima. To mo nzambe to tsana sima. Pourquoi? Bazala ba camarade makambo yake yaka bazala ba mbanda kimbanda nyo surtout ba pachana ba frère te yo baby sila nga fani ngape no baby silo eleka Fifi la kenda tika sa la vie na ndenge na ye ndo na suba tika ka comment sa vie na ndenge na ye magebe mission na mon bazong si akala tout ça eza makambo ese eleka eza nzela ya Gabi eza famille bomona ki mambo eleka ki Gabi ya lobi papa l'équipe ba ye ba kuta pa bevila patrona ba kuta ba tu ne pe ba filme na mon ko bazong sango ese eleka eza na rapport mon côté. Biso tout net toza befani toza na problème. Ngabele na oloba ngabele na problème nga o m so expliquer mtu bemto nzima te ke na oloba. Mais les seules solutions sont lesquelles ba tutoki maka panzambe. Ponzambe so za mamno so ke ka panzambe ne peut être zo so na ya pa fani pa no te po opesa nga solution. Biso tout na makano. Gabriel Fifi Miel même là ça va beaucoup ya ba kufa kwa Yesu ne kulusu ba kufela ba mitema mama kujo so ebeleza ne ko Diana kufi ebele bazana ba problème Diana ebele bana binemia Diana ba sola pete makama minele ba salana ale bazwa ba ba kunda bazwa ba Fifi Miel ne ba Gabriel ba tombolo ngo liboso mtu akufa pour ne kulusu mtu akufa na lisumu na ye. Oh ah oui bon ebele ba le na Diana bazaki bien bosi bozongisi mabe na bino sima bozipa ale bozwa wa bateleka comme bimaka na internet ba ko ya bimisa na ben ba lo ba papa makeke ko yeso eloko ni pourquoi eza bongo te mama minene ya okutu bosala pe leka no po ebana teleka bato bazolo ba concernant to ke wana po ato sauter to comme en étape musu bato bazolo ba concernant Gabriel qui asala ki bongo oyebisi ba mono omoni batute ngana so bongo eza na comédien moko mama lipopo mutala musaki dossier opani loto koma likamke bana poto balobi ba diaspora balobi nga best self en tout cas na kokota na buzoba minote bokoma kosa makambo kosa la ba diaspora boloma kamna no bokosa bana poto balobi lote pa bana Gabi téléphone eza sortir bana poto ba diaspora bobenga o bon motiver o bon pese ba conseil bomoni bana mamole bomoni ça l'émission ndebo ebele mapelaka maman de ka banga ne babi émission uto sala babi émission mo uto kota da émission wana zela émission wana yango to bana via va ko baka photo tunaka to balola pelo lemo to ko to yebeza nini OK émission les avant un jour Diana kufa Gabi bana Diana kufa na sala émission moko te eza émission sikate Diana kufa peut-être to tia lobi poto yebete poto nzambete émission ne tuma le fa ine kota depuis kala bana ko tringale bazwika ba message bazuma ba Diana nde bakuta ndo ba sangisi ka ndenge zalaka ba cheze émission te ke o après Diana te avant Diana ah oui OK bato yo bazoko accuser Fifi Miel que yem ta bebisa ki relation ya papa ya mwana na ye na Diana oyebisi bango nini na lobaki on émission ya leke totika biloko wana toza famille ndeko akufi batika kolataka bandeko mususu ba charge ndeko eza kitoko te donc na tout ça eza neloko na to batoti ko juger nzambe na nyonso to fani na bika totika ko juger nzambe bandeko ngana yebike biso tunanga na bino tona souci Diana parce que musala Diana o falaka sala no bato bino pe bana poto posa ne pe sila kité oui manto bandeko ngana so beza ne miso bazo se ya Fifi Miel o eza mambo eleka Diana lobaki bolimbisa en tout cas beaucoup de mal penser on attendeko bolimbisa eza mambo c'est les eza ki famille mutu nyo soto azana makamna ye mutu nyo soto azana le passé na ye et c'est les leka na ngolo baka pesa mambo yaki na internet yango mo ba mamso so ke ezo ke ndaka ke zongi yu le mami mais eza na bongo te ke opo na Fifi tout ça te donc na nenga bien
Voilà, na te ko ke lo moko ute ko liloba moko bimisa ke olobi soki mutaza na likambo ya muninga olukinga to sololi to bongisi kwa to bongisa ngona kimia to yoka na bomoko eleka nyoso. Mais na ko yoka otongo zoloba magamba balobaki na ya Gabi bazongisa ki boy la personne en question tant ya Gabi ayibisaki yo yi parce que yo moko ndongo zana oyebi e pe oyebi komone est-ce que par rapport à explication pesaki okende ko lukaye bo sololo tune ke non soki ya soki pe leki pona nini osala ki bongo pona nini to lukaki osala bozong sabo est-ce que lukaki na yo moko merci fani na to solo moni bandela na bi so to na problème to sa to lukana boneti ya kali popo ça problème na Gabi te mais ya zui alinga zokara na moment wana azo komba muninga lokola linga kete depuis kala amena ke vite dire depuis kala susu na ezala kaka ye faut kita po yena mtasa ka comme on fait kata na théâtre abanino ko beta ba diabo aleta ba yesi so ye ba pesi so cardinal ngana bana suko lukaye tandis que Gabi a déjà salir que dena kufi pona boebo non okokepe ko lukaye pona nini fo ba lukaye ya sali yango kuta abebisi ba moral bato bakoka ko ba lobby ti sali Gabi na parler ko supporter ta zumu tukaye so ça qui accident so qui problème o fait ka ba luke o moni ndoki belela yango na beno tikete no belele makasi mali popo atika via Gabriel atika vine quelque part monter tant to zokenda no nzeto ko zonga kaka na makambo elekaki ya oyo wana ezozongisa biso ka to zozonga kana na makambo moko wana pona nini kasi mutu esimbi makambo nyoso oyo moni bato bakombo okebima c'est mali popo eza clicked tant yo ke na mali popo eza click yo ndo oyeba no tenga biso ke eza click yo tuna ngoka ba question oh ah mais oui mais toi ba pe komba mali popo ngo pete te yo ko oyeba tinga biso ko buka ko nyoko mate bato ba olanda ngabe ebina bango mutu no loba fani to le kako to ke mambo ezebe au moins aza eneno pe na musala ko kape ko aza enena ngana musala te to uta na enze mo pas présent sur la die so be aza enena ngate ngana yana kuta bango nyate na ngona français mutu a bandi liboso on be ba français makasi ngana yana kuta ka ye donc vine e wana ya ko diaboliser batu depuis abana na ngo kala abanda kala via mama lipopo ya ko kota ka batu sesa moni azozwa te bala mike bazwa na sima bazozwa vie koleka po moteme za mabe makujos oh eh oui moteme ya mabe vers batu okanga Gabriel pourquoi ana problème na yo ya Gabriel atindi okata na élection mama théâtre ya Gabriel atindi okata na élection ba succès okene yo wapi ozotika pe tozo continuer kaka mamuso zo bimba bato oyeba te ezaka yesu mutu ezaka mali popo so bango biso ko ba sans esprit bino to ba parler mutu to ba charge famille mais mutu ma zo bo ma moral ole bo comprendre po mutu to fa lisumu na ye et monsieur Salami et là on peut savoir quand on a mon tongo pour moi que comme qui no qui on a be ngana otika bilote na lobby ba comédien yo sauté to benga nyama na kombo na yi ne ba comédien ba sangani malamu baza ya mabepe baza bazali to ba teka ba comédien tout ba mabete pesa na click mo ke sangani ezo linga kezo mutu Gabriel ekitisa ezo ngata ezo kombo Gabi aka sangani eloko on to comprendre te ngambo ko to baloba ke Gabi ndazo linga kitisa mitu ya bato to ya ko to bino pe bozonga zela siko na peso réponse pour na bango ne ezaka bongo ete ndo kiso bomba mutu o le la makasa luka zo l'avance parce que ebe loko sala yebi sans so to ne mambo émission Gabi asali na prince oh to le beso mama ba âge ba diaspora Gabriel ke lo baza âge baza po ba camarade na coquette ça tayo moko zela malembe Gabi bani théâtre na nini non yeba wapi et donc ça bino boy yango mona tana basila bisalu wana ba pecha bo comme ça ba mikolo ba bana théâtre kala loka bino boy ba théâtre sima bozu so bato ba bana ba théâtre kala bo comme ça ba leki na bino bo comme kata ba âge ko ba joueur ba joueur ba kata est-ce que to ka maloso ata maloso moko maloso am koloke ya biso lo poyeba azam kolote mukolo ngandeni maloso lo pesa basa de bana bato mseka mukolo te maloso baseka ba maloso sio bala yango lo ko bo mabilo po mutauti na musala ya bani nango kala peuple so mona ndenga koli na musala na ye alelelo siko ko mo bimse mama mukolo mama ya bato donc Gabriel aza mama mo baro ya bata théâtre zela ma famille zela on expliquer no bato ba diaspora nga to sa bino na respecta bino parce que bino pe bolinga nga bo benga mo pia nga ba conseil non ngana beno bela bandoki ata bino moko est-ce que loko elo loko mamba âge pe ninga comme problème
So ba tunga l'émission nene na fani nene fani na yo na fani boza âge maso na on na fani to ba pré. Est-ce que on a un problème? Il faut qu'on a la banaza ya fani. Et comment bangisanga? Gabi répondre clair. Alors oui Barcelone azale kinayi. Illustar azale kinayi. Pour t'aller Gabi on ba ata ba beteli ba tout on ata bo bengi baba lo bakate. So bo temisa baba Illustar Barcelone inter baba moi joue on ko babi et bon oté. Et là, il y a grave ça. Il y a créé ce problème. Il y a Gabi à toucher les sources qui fient dans abusé mon âge. Oh, à quoi si? Donc, il fallait qu'il y ait des belles à l'obligé à condiment. Et à ça, il y a un aïe. Pour moi, il y a bien. Donc, il y a maman au barreau. Maman est comédienne, il coûte dans théâtre. Maman est comédienne, il y a surtout maman au barreau et Gabi. T'es dans mon autoka. T'es Fanny. Non, Fanny va te faire bon. Ça va t'ailler au lingangote. On m'a dit que la kindo qui a comédie vers Gabriel. Batboyeba kindo qui n'a bien au luka nzoto Gabriel. Est-ce que le quoi âge? Batbako soigner lango. Est-ce que yé moko kolonzo ta saleli ngo problème ou bien batum sous de saleli lango? Fana na yo. Maramuche bi marasa fani tika ko. O comprend que fani boya to singa ke na santa pété ya âge. So muto boyo moni ko kola te. O soli na yesu soko ke na arrêter to yesu zong sala vie na marche en arrière le quoi mutuka ngana kokola ngaiti parce que Gabriel na kati nini pour Gabriel ba ka vérité nazaka age mona oyo nazaka age est-ce que ndoko bijou la reine ngazabo so ebite boka sonné bijou la reine mkola Gabriel pour na masse mais bijou la reine mkola Gabriel te allez ka Gabriel te na bi azam mkola Gabriel te OK on a été so comprendre ça c'est to ko pas que Gabriel azal lek ya bijou la reine mais na lobi no ba comprendre bijou la reine ya bijou la reine à cause mkola Gabriel te on se comprend. Okay. Mais bah pourtant la masse est bijou, à mon niveau bijou sont bien bijou la reine Mkola Gabriel. OK Mkola Gabriel te. Et ça simple. Pourquoi placer les cameras ça blonga ko tali cam na HP. Et c'est ça le problème. Donc et tout le monde sur diaspora Gabriel memi pour na maman âge fallait ka kanzi ça yaya un tel. Ba ko ta na maman nini na papa nini. Mais là t'as moi si non, et comme qui ndokia sous normalité, ba to ba so na ba mongo ba mibali ba so na ba âge. Donc ça me tombe na pesi par exemple na bina ba vie normale tout le monde a le na film to sonne na mbongo bien nini we likambo songo lo pakala mais âge Stéphanie to kosa ba conscience na biso te et c'est le quoi âge j'ai ça âge na zaka mona combien nan 80 combien nan Gabriel te lo baté bota bona be miso nga pesa no âge mto te nga na expliquer no bato ba ke bit maman ezo kende pour mona ke ça problème ça ki ndoki fallait comprendre te ki ndoka ba no bimsa ngo comprendre te. On se comprend. Et c'est là le quoi âge qu'on crée problème so babi que ba tourner ba mi bon net mira ça ba tourner que mira ça bi bon mira ça pas am ko na mais qui comment de ponaka acheter biso ba mira ça to tambola ya mira na benga mira ça papa ni ma pas ya pas respect nanga za na loi na benga ya gabi na téléphone so le quoi mira ça na problème te est-ce que mira ça belo oki ni unu mira ça bimi c'est ça kanini na Gabriel na bino kasi te o to les ça nini te tout na ne ba no que juste ça pas Gabriel ah ben oui. Non, à invité, bah, tu n'as pas question. C'est que ce que tu as question, tu réponds. T'attends l'autre, on va essayer de répondre. On a souvent comme un problème. Yo te poser une question. Néné, aux âge d'interne, Nathalie, est ça logique, n'a pas que c'est l'autre côté. Et comme un problème. Bon, ce qu'on est, néné, tu faut te tenir à âge d'interne, n'a pas nani. N'a pas n'a sur le long, n'a pas gabi. Si quand on a comme moyen, pour n'a pas canane, n'a pas fini. Comme moyen, on a tengo le repère en canane. Début comme il suit à âge. Ba diaspora ta bino moko na minute Gabriel a même sou ngam po avec la vérité que ba Barcelone ba princesse ba ba leki na ye quelqu'un ba ça ba près ya ngo ninga bo mamboka mais c'est beaucoup na biloté tali bino ya wanga na bande na TV na ebite que Gabriel na bande ba le moko na poto Hervé geta yo na bo monaka susu wanga na ba age na bozo silika ka po bolo ba bosa donc quand la ka Gabi bo sonde chapi que na sa age moko nete ya lisum. Son a checké Karine Yamado. Avec Gabriel. Mais Karine Yamado peut y parler que na. T'es là, pas mon asiko, OK? Pas mon apte. Karine Yamado ça. Na lobi azal leki pa Gabriel. Oui. On a nini no baté na personne que ça peut pas mon aké. To kosa ba to kosa conscience té. Ota la mutu boye, mutu amona na bobi té ko azai yana. Subo no bobo ngo pourquoi? On a oba yo kokana. Subo boye pour quand on a fait créer problème pourquoi? Oh, okokola té la vie. Yo tika ndatanenga na oba benga kola te yo mukole koma kindoki yo mukole koma ndeli sumu obi mukole koma mtazu sida pona to sabe to kennet to ta souci te to kende osuko koli okola de vérité ka dans les sumo Gabriel amemi ka palo bike ngana en tête to za ba pré
siko alaba kiteke o moins pour moi que bo lukele problème siko ba katake ngana intel am ko nanga wana peut-être intel a ko sika po ah neni ya kabine ni na bi age ngata lobi ngana za mko na ye malobi ngana itoza ba diaspora Gabriel a répondre bi yena intel baza ba pré donc quand ba pré peut-être fala lo ba kanenga tange ba Barcelone ba lekine atanga paye pa sa lekine ah parce que yaza c'est parce que ni ba bazo mona boko ça va tout boko ça va yaza série C nani nango yaza série 8 nani bozana bana babota bozana bana mno babota na libana bana basaka ba madame na ndaku bana bazongi bana atuna bope ba bonjour ba tante ba bonsoir sikoyo nana mutana yebite ke bozana jeune fois bota na yo le lorsque so ga gabi ke to ça ba propre comme problème bongo soki mutabo na age ni ça la problème tant niveau mitema mabe likama age ke bo mesu mboka nene bongo soki mutabota ki avant c'est kazaka mukolo siko on le bien bien bon gabi soit am kola tenaté par rapport il y a débat on a yango siko pas mon siko ke ça pas provocation et ça sous maman acheter et ça sous normalement pas provocation les trains non pas problème bien coquette qui provoquer Gabi zela na expliquer na comment on tozala bien menga na problème on menga na yebité vous comprendre fani na comment tozala bien menga na problème on ok nga na yebité surtout le bango ça problème té est-ce que bon na le kele kele non o ele kana imo ka lobi est-ce que âge émission za on a prince na Caroline iko so baluka ba ta l'émission so Gabriel lobaki ke ya za mukolo ya l'autre là alors ben bon côté alors toza ba prépare intel toza ba leki o ana leki nanga et ça va émission batumi et comme ils sont vraiment changer dossier comme yo Gabriel a signalé qu'il prend ça tout naé pour aluka nenga ko ba l'autre là tala niveau ba makambo. Ok déjà peut-être na Gabriel va sur la bien ba sur la bien ba problème teneli so ya ka maman alo na prêtre et puis alors bango na maman monte ko lita ba ka prince tout na question pour na obolo non il y a sens te pourquoi place makambo ça te bongo botia makambo pourquoi bon luka ka mutu problème pour na nini age salini lelo ba tosa ba débat ba immeuble ba car ba mbongo ba mapondo so débat ba âge bon si ka pona âge total non peso ba lobi quand même na âge so ba bata la porte lute ko yamba miss lolo awa lobi so ko tali pe différence ya matama ke pas matama ya coquette na ya Gabi différence ezali omana na sabu na mta munene OK na mta ya mwanzoto ya ofungama so te misi film wa telemi aza na mwanzoto ya mo kanga OK so ko tunandenga bien on a des soso mboka soso kota be pisi ba kibila ba mungu wana na so yebite na pesi par exemple OK pour bi par rapport ya mobondo mislo yo kuno yele mobondo yo zela non zela non même ji ça me na plateau na ngoza makambo mais kitisa mutema ya kitisa mutema mususu ça yo na mobondo yo fona ke mislo lo te benga mobondo dete kuno tanga ko na bangete makasi mobondo pona na mbongo te ani le côté mobondo na ko expliquer yo ya pas bien très bien on même sentiment yo là non kuna sima to le vraiment je sais le yo Miss Lolo dete kuno lo belé te lo na bengo yo ne jona elo na premier soin Miss Lolo wani oye côté là l'autre là oye côté là nani maman Lipopo bon baba Miss Lolo garder band kasi yo po côté la Gabriel c'est là ngana côté la tena ba vérité famille ben on peut pas le ba ngana lo ba vérité té omoni na lo ba vérité même Miss Lolo nazana OK em so solo ba mambo po yebité na pe na ton luke pété aso bi ka masa na ngai Miss Lolo masa OK c'est que mboka ngo dans deto ba ki mambango internet c'est ya obeba Miss Lolo masa no masa te ba tsone ni te metanga ya na Lisboa OK to zo pe tant quand même il y a cosa déjà qui OK moi vers te partager moi secret mon copé boye pe te partager pendant ça ngana na ye Miss Lolo na secret na ngate me ngana na oya ye ayebi mobondo Miss Lolo mobondo mama mobondo omoni sentiment ça omoni bato ça la intervention na muto ana likambu na yo azate siko muto yo fingi ngale kine nazana likambu na yo Miss Lolo Miss Lolo Elise boy batem so ba kitka nga ona swani na yo ba no ra ba nani pa pese kita fanda vous comprenez Miss Lolo na bi ko koti maman na bi o mona za na bi très bien na bi asala pasi don mutu na bi so ba singana o ba kangela so ba pota so mta zokyo ba kanga ko ba singana bien te on est accident sala mutu no e bouja so mutu no bouja ngana zone son hôpital bo bandela pour opération ba sa ko na mutu
pour zong ça ce que mutuno zong normal pe na yebi très bien ça maman na volonté n'était oh avant d'aller à la place ça maman na volonté na yete je te jure na yebi bien et bien lobi maman ba yam so yebi na mutu na ngona yebi pe mutu na ngona makolote mais Miss Lolo mobondo maman bondo bato sali ba intervention mutu na problème na yo azati omoni ya gabiano fandele na kita fani ya place na fando wono finga bon parti sur la campagne de Simba Aigle pour le roi après na bas quand maman a rebelle so boka bakli comme nous tout katana déjà kala ba comme si là beba na coup souté beba ba toucher Aigle bozo makamu so net yo zo no makamu mais ko na ngosko mamu beba po yo ebite Miss Lolo eh Miss Lolo yé ça va camarade makambo Miss Lolo obito batile ngalinga mona oh yo nana makamu awa Miss Lolo est-ce yo aussi loko sali makambo ndeti nini kasi yo ko sa mambo sali ayebi ta yena o matika tanko mona bu okay o mataba bisu na chaba kombote na bambi ba ba komona masque parce que yé oboyo masque na bo masque po donc to yé bani ata moto o yakilizi we mo mkepo kepa no ko kasima kamte menayi o mona moto no yana o kanga menga na mota lokota pe makamlengite o sima kamno nyoso to tanelanga so na bimisa na loko Miss Lolo nga aboma nga secret nyoso parce que lokola yo yé na ba problème ça ba sentiment yo ça ba intéressant mambo yebite ya ofando sepelisa batu pour la biko gaz et c'est un plaisir bravo pour toucher Aigle tellement katanat ba yebi o monte pote ngani Miss Lolo fini Gabriel mais na nenga bien Gabriel am mystique na la lité na appel pour Miss Lolo na ngako to ba tout ba bon Miss Lolo to yebete nga bi oh Miss Lolo et ça là on a bien bravo pour aux hommes qui sont temps pour nos filles à Gabriel et pour Aigle était so touché Gabou on est la maïesu au moment que bien tout bon bundi ça tel que Martina te ba âge ba trop bundi ça pas tout et bien ah les miel sucre ça faut surtout toucher mais oh toucher na nenga bien on makam na nenga bien oh toucher na nenga moteur mabe on les kana je te jure pour nzambaza na mito nzambe pas telemi na kana ye na ka Gabriel ah telemi ko azana pe déjà ala kisi mopanga makasi o mata ki ndoki ebi ma yesa mama ba âge ba trop sala ba débat âge et ça ta ba âge ba kana ba immeuble te âge mutu siko na nyoso na mabeni ni Miss Lolo lobi talobi mabe makasi parce que manquer Gabriel respect alobi mambo eza bongo te explication on a pesi out Mami Miss Lolo est là qui a pesi explication na moto est-ce que la vie so ki mtalobi ke intel azaleki na ye ya monde femme mankolo me kulusu baké de kulusu donc souci na bino ka faire Gabriel Nzimaka na l'autre OK ngata ba combien na point na bon intel ngana za ya na ye mama barote ya bata théâtre mama ya bata théâtre yet bon on a déjà bakoko bon le couteau makasi yo moni déjà koko em susu so pas moni koko te mwana pa ko boto de po mwana mais zo ngako la to zo luka nini koza mukolo eze tumute eza lisumute eza ko tout plaisir parce que to zo na lelo ba jeune fille ba zo ko fa ba 12 ba 15 ba 14 ans mais ce que zo avancer faut comme sanzambe est-ce que nene Miss Lolo comment mbuyenga Miss Lolo ofandeka na kichoti ka place peka yo fandi place na fandi mama baro mama bondo andala taba mobondo mingi omona ndanga Lisbon ngana yeba ndenge Miss Lolo tonga zo pesi na ko na mapa omanga mo parto yo lelo ebelete omanga na lo baboy na bi ko no pe mate o luka ni ma o landanga mais na yambote mbete soko bangi so yambite soko o zela na explique lo baboy zela explique lo yambete po na bi ko lo balanga em susu mama boy boné biso na yebi azat fimoko azam taliboma liboma mais ça appelle à moi maturité ngalo baka ngata na obeba na mtu na yeba pe ba bien na yi OK mais là, que maman a salé à la volonté, elle était dit, maman, autant mon absurde, autant mon habité. Mais on attend moi quelques temps. Tant qu'elle est Lisbonne, elle est bien. Alors, déjà, toi, maman, mon pépé. OK. Elle m'a dit, sois quelqu'un mou. Sois quelqu'un mou. Donc, à celle là qui était, à celle là où Azat, à celle là, attends, ça dit, dire, voilà, dire Jacques. On a émission. Attends, Lélo, Téphanie. Attends, l'obité. Mon émission, on dit, maman. Pas ta benga na téléphone, c'est un pardon. Non, il y a un pardon à une émission. Si vous avez des gens qui Miss Lolo, vandi makambo ozolo bokolo bana. Et non, les gens font ça malete. Au bangi déjà. T'es na bangi été. Pour nous linga pete aux am susu ko kabola ba désordre ndé ça bien té. Pour moi na ba nga ko quitter la ta lobby na bit. Tant me demander ba place afanda té. Ba sera ya comme déjà fanda so na peto Congo. Miss Lolo ba ko pexer ma finga Miss Lolo. Oh.
tout bakota ba quartier moi bakota ba quartier ofana na toucher de pesa lo pato yebi so bato yo ngo sa sentiment mutana likamuno ate mais nga sikoyo kotoke ko toucher nga na lobaki on déjà so pe ngana we ko la sabatu bona na lobaki o ko ba ozane beto beba na beba ina yo na banjo beba no lelo ka po toucher Gabriel a toucher na moté mabe c'est que les sont a toucher je te sentiment toucher na moté mabe Gabriel muninga na ete to gaba sa théâtre gaba bandi comme mi se va faire parler te fana toucher ba touté bon tu vois ça mon sentiment ba coterie na kitano papa mamike ke bo sa contre OK a toucher ba ta sala a toucher ba ta sala mi tema na bilo des amabe po comme zo silate o mani ka biso comme silaka mais zo bitumbo te o ba mutu e ba mutu na page te on zo bitumani et lo que ça de quoi comme ça ka boui mo panga toujours ya mo nyaka na bitumba mais est-ce que mo so bitumba mo sala et comment reverser que bozo luka vraiment na problème fa ba lukata makamo boye o so ba bimis ba pesa ngo sens l'émission Sarah Tolon ba lobby Sarah fallait pas ba ke o retirer mama Karine Amado na bina retirant na Karine Amado te na retirant OK to bomi moto to bongi c'est lobby na tom bravo te bona ka Karine non te bona ka Karine Amado mais dis-moi la bêtise parce que le jour na lequel mi so ba leke tu lobby nango ngana li boma te ngasa ma pona sepesa batu te na sa mampo eza OK na yokaka pe na tosaka OK ba pe le côté na to na sa mutu funa yoka eloko le kitiki ete fani OK so ba bitika tika so ba bisasa na tika pe ba mikota sa ba réalité mo tala bon azan ndeko na yoka pe na teke wa manka déjà ya Gabi c'est la première fois azan mutu même na ba famille to panzana to bebanaka ozo comprendre Gabi azaya ya Karine Amado azan leki na ye OK soki Gabi Alexis pe maloba pa Karine Amado Karine pa boka Gabriel ti OK donc le roi ya na ya sali mabe ben le beleke le mo CP c'est na full autorité Gabi pe le roi Karine Amado manka ki ana place autorité aka leki donc le roi ngana répondre pe le kamo BPC kamla OK donc pour na Karine Amado mais ce que yo tozongi mo ke place na tango lobby ya Gabi ko zoé lokola leki Karine Amado est-ce que vu que ba mo oyo wana lelo o likolo ya ba mo ya muno ya koloba yango lelo ememi bato belé ba ko moloba sur Gabriel te baloba aloba ki déjà c'est la famille baloba yo baloba mais babani bakaniso me bakuto na ngoti comprendre baloba bakuto na ngoti mutu nyonso tu mutu tu na kanda azalaka mona mutu nyonso tu na kanda OK ako bimisa likamo boye apafana bia likamo la msama bezala vela bisotu OK c'est-à-dire to ba ke kanda za mabe koloko pesa na kanda te po sumkisa na OK parce que Karine pas bande mabe on comprend na ndenga Gabriel na ndema tous appellent on batuko on a faute moi Gabriel ya Gabi faute non on m'a ba sila bisal pour masai ba péché on peut ça bon oh ba ça bon gesté lelo ba ya na mi ba lelo beta no ba maboko le bisonyo so bravo boye ba katino bozonga rasima bokomana ke terrain ya mabe ba respect za la te OK mais lelo yo bazaka ba geze bazaka minene te basala basede ba cassette basala ndengo basala kakala so ya Gabi défaut na ya na ngana bango na plateau ya Gabi lingi mututu awa ya Gabi lingi leki tu ya leki ndeko nyonso ndeko mbache mtu na scène ya plaisir te so fa boya ka batu na scène te fani nga za ba ya mususu o to so ape bia kana awa to panda pe kana ba ba dinga pe na ndo Gabi so pe pese mbo to che bonjour cho sali on sala ki yiti OK on sala yeko mais elle pas na raison et pas solo bino pe no manquer Gabi sala ngonde mikai ya qui paraté ya za ba tout bien ya se kala mutu tout bien aya ba balek elle ya ngo moni nyonso to comme kebuyi Gabi alobe a débordé na kanda na alobi na Karine Amado OK on se comprend et Karine bande mabe et c'est Karine akoba na Gabriel ke ya Gabi so sakana ngana manquer c'est que au Canada qui a des gens qui peuvent te manquer problème ça na ya Gabi na lingi na ba problème te OK et c'est le mususu ya Gabi na boy na ngama kambu pona mono lukela ngama kambu et ça chose différente ya Gabi so sakana ngana manquer et ça ni ozaki déjà la position ozaka mutu ntango lo balikambu pa apo mati pe likambu zo lingo kat olo bana mutu et ça pe likambu na yote ozo comprendre donc pona no Karine c'est l'équipe babi famille c'est l'équipe pona no ye Karine c'est l'équipe donc tous les canaux partout on a m'amené c'est l'équipe donc c'est ça tozongi na mobondo Miss Lolo no yela na ezano kime skoyo no yele est-ce que tant yo moko ye ma on m'a dit là Miss Lolo na message suga obi mama no banana ko na luka no bakolo nango bien po ebi pe bato no luka no sa recherche na lelo akota ba comédien pe ka ba comédien te na bisio
na vie qu'on a te so monika muto panique bano zo camarade nga c'est la mayele azunga na ma 3 jours otam sanga na regarder mamu yo fongwa donc vie fongwa mela ki on ndenga mabete na ndenga na pena fongwa mela na pe makamu na ye pe bana pe na longa Lisbonne yo tatika nga Lisbonne kala sa kenara la comme les mitelengo non pas pe groupe azata comme awa taka mtu mama ana fazer ba groupe là ba groupe théâtre c'est bébé miss lolo zo telenga na groupe tourner té pour bisa lo za mabe ça sale comportement ça mal bouche miss lolo mal bouche so même amna yo oyo yebe ngana kanango webi pepe sans que la reste wana de nous on lelo kan butu non yelo o mete no koto makasi te no koto makasi po il faut mana yana ba dossier na chelo awo après ça on a expliqué ba oyo yana mona dossier premier dossier deuxième dossier troisième dossier miss lolo pas combien après miss lolo aye tena baloke o mona zana so la mission on fona zana obosana ayi bisote ke to tambolaka na belo resa ko bossa so aye ba ki to tanga ana le kate po bi ke ne na ba ki so muta me ki pona gabe roya on regrettait ce aussi mamuto ba fallait pas non c'est les recherches ne est-ce que monité que ozo mabe ozo ngaka na comportement ya 30 ans non parce que muta beteli o lisolo ne tant muninga beteli o lisolo eza à partager na yo obomba eza lisolo nini eza ka déjà ba makambo ti yene bali tu mele kulusu ye baba kaye non son comportement mutu te na baka clair so toucher Gabriel na moni que azana raison no ya so ndeti miss lo mo bondo o basa mo bondo na ta bilana na so mero ni papa na kwa gentil mo dans l'émission miss lo ko ta mouche ko j'ai fi ko ta papa ah Liz boy kenda boy to bosani ana so mona li papa miss lolo o fa na kicho finga Gabriel miss lolo mama bondo ya yo ku des atala ibeli yo si ye pas na o ayo te po bo bimisa ana lo na ngate na sana ngaka na plateau fana la yo pe na plateau ya ba mama miss lo na lo na ngate on lo ngama sana lo na ya ka manga na bo sai so na ta mone ba no na ba bi nene muta yesika okuna Liz boy ya bongo Liz boy ba wenge so koti le mama ba ko zo na lo ngete so ngala na motema ka ba motema oti o zo ka ba tutu na tolo seke bo zo ka ndemo na Gabriel ya le kinga na bolamu ngate ngaso na comprendre jeune petit comme maman kuna ngate miso na boxe kala na boxe pona kimambo te na boxe to katona ka webi ete ya kala mabakama na nzoto angaye ba ba kama toka ba sinelenga toka ba sinelenga dégage na tikai so na tina nenga bieto binemite to kunya njato pesa ni mbote donc guerre ne bandi siko pona kalelo poto ka bona ya bien ya binemite mais ya guerre ne bandi siko poto so la raté o comprendre na nenga bien ezate ke o so kipende nite yo ye o fani na kiti o ba kama mi sentiment popo so beba talo tenga na comprendre na sansele mi balé na bibo miss lolo net zana mo teka ayebani mo na fingi Gabriel tele so ke na lali tena ko so ba message boy ta ba katire ba photo ne 6 nyo so ngona so finga kika ata so finga mali popo na nya check so finga mutu mo asa le kana na ye atuna na nya check ko bangi ko tanga ba kombo yendo moneli no tanga kombo so misusu eza ko banga te on comprend? Ok. Mais ce soit comment tu t'as pas mal pour tu vas dire que non mal pour qui ont se soucier t'es n'a pas se soucier parce que so mal pour on dit que mal pour on a bien non tu as comment parce que à check it te pour nous banaga il y a bête comme sous-sol yo ma personne bête ka comprendre que maman zo ta cesse mais miss lolo maman bon là au fanda très bien makambo fanda no ezana ba message tout ça eza message à Lobaki. Et à Lobaki ni était ça bata comment qui apporte bazon seli à Gabi Kotoyo. Mais est-ce que moi il fallait quand même mon il ça bien au PCP malgré yaya zaina kanda ko PCT mon conseil que non yaya wana lo kwaza soka za camarade soka za leki soka za yaya a solo nya ou bien yaya za conseil te po banda kala yaya kuteza mama diana wate papa ça ka conseil a bébé bon ndi mo nyoka ni ka pesa ka pesa ba tu conseil ndeti kana na mwana na kuna tona dikake ba nyoso boko na kutu baton 200 sous pesa tu conseil te pour me tonter maman ça ko ba pesa no ba conseil ba bébé oh conseil loni ba pesa no ba conseil ba pesa conseil au sali mabe ba pesa conseil au sali mabe ba pesa ba na musala ba salaire ni ba pesa ba conseil au juste est-ce que ba wela ni ba ngoni ba ale yene motema mabe makujos mali popo motema mabe vers Gabriel omoni azokotaka ba CCC obetra ba carte C vers Gabriel pas salaire akita mutuna ye akita kombo na ye o koto yo azolo bake intel alinga bomanga o koto alobi ke yem tanga kita mutuna ba finalement nani azokita ba trafic wala soni wayi ezala na ngope na bina mbelo no tuninga tenga mona bandi yem talinga te ba donga ezala bon wala trafic pa pa baebi ba mamba osala ya biso ta click mozo sala maona ba 3 4 ezala ngo
Non, non, tu vas pas comprendre. Ah, n'est pas timide. Aujourd'hui, après la réunion, na mon ebilo to ta boko kotanga te. Boza ça na bino. Na réunion bozaki. Et na yaki. Na mona ko déjà ça qui mais na nene. Donc nene akelo bambote na. Kele bambote. Quand même on a personne peut bambote. Oh, bosololi. To soli. Na quand même. Oh pourquoi pas boto welen. On a ça na plateau on a fini quand même. Oh. Te ça na appel. Te. Pourquoi na ba mamna lo ba. Ngana ateke na lobby mamso na balukite. Bat ba otala ngana sina mana batu yo bala na. Yango moni keti yango. Na sina fana na plateau na fini quand même. Pour sa famille. To soli parce que asa ba analyse na vers Gabriel. Alobaka, aopa mukazo chamuka. Ya bien. Afinga kate, aoloba. Ako ba penza mo kasa polo bela mutu e ba sama be fo finga mutu. Toi na dossier ya ko finga. Quand même Odana a salé mission ta finga Gabriel. Si vous comprenez le poids l'autre fois vous comprenez ça explique ko chambango te ko ngana bi bango te bi Carmen Odia. OK. Toi ya na dossier ko sanksana ba tutenga bi Carmen Odia. La fille à papa ne lo bana Carmen Odia na bien ba tout souté. Na bi Carmen Odia. Donc c'est-à-dire azana be na droit qui peut lo bela. Le ka sa ko lo bela mutu pas comprendre ça ma bien ka ko finga. Kama na kota pe kitano ba ya gabi beti fo ya gabi za la tete ya gabi oza ya za bongo te. Non, il y a tena répondre que non ba fingi ya gabi. Et ça ko finga te. Amoni ya na salaire habité ya osali mabe. OK. To sansa makamute. Pona ba likamera pona finga mutu ta comprendre mabe na été. Ko finga ne mabe. O manga na ba be ba to comprendre ndeti mama bondomi solo. Ana ba pato finge belé. Exemple. Ezali. Ngana ba so bato ba ebene na bi on est seki ba comprendre so ngana na mafinga te ngasi konde. Moi na no ke lo no c'est les recherches, ya ba reste na ye. Pona banda ko ka butu to bati na malien. Reste ba na zo na 18h. No ye lo ka ao. Bongo. Est tout ça change au fond na kotonga kuna. Allez yo moko ka. Ye pa oyela o ye pa da bezate. Yamba e pe les choses. M'en fous de ça. Est yo po ye ozali kamo ye bi se ye pa bosana. Na ba to be. Nene mayele fanda na yo. Ola na ngaso landinga na pa mukaka. Ke ba na oleka na yo dina ngana mayele. Pona bi mutu aka mutu. Faninga bossa na mamte mutu aka mutu. Yende ti ayaki on kita finga gabi. C'est comme si makamba Diana o eza place po boye ko sala ba compte rentre na bina. Place bisote. O moninga na sali émission na checkita na banda mo bondo Miss Lolo te. OK. Ozo comprendre. Tala so analyse na ba jour tout pour na maman popo. Oka na tanga comme Miss Lolo. Et tout ça clair ba bola na to ça clair. Tout bola Miss Lolo pa se pelite na ndenge. Ako sepela te na nini? Ako sepela te na nini mama bondo. Mama bondo na leso batati ako kata na net. Ngana bi nesi no pomala za na ndeka asimba. Omoni leo na mambo ne keni mtota ka faut pas pesa mama kamba ibanga fona toucher Gabriel. Donc na bicho yebani. Azongi suna za Miss Lolo ka pas toucher aigle. Wana Gabriel simbela mbayo so yebanat. Oh. Neso na lande lo no ba capture Miss Lolo taka ba ka so yeso piopo. But on est pas sepela non na yebana ngo so ba baye. Tant ba keto finga ka te pomba fanatika mutu musu ba sepela ne mama ba baye. OK. Ozo comprendre. Ngalo lo ba vérité na film. Est-ce que natango kala de ya époque avant nous ba nini na équilibre o ya Gabriel bandeko o ya zaki ba apotana apela bandeko. Jamais. Naza sûr. Nambi yango na théâtre mo mamukolo zaka Gabriel. Bien ozana no mambo le gason nzambo so soka olinga. Ngana provoquer to ça no télé rete mo bis mo kana famille. Bon mona ba ya Gabriel. Tena mama mona mo ke to no kena ngo bongo. Mutasali télé rete na famille yo ko sali yo. Boko sa ba tuté po yeba. Ou soit vous prenez de ça dans micro balader na peso idée fallait qu'on t'a tonné couloir ça la micro balader. OK. Ba permission so ça la ngote ta ba bi misaka biso na poisa otuni mtokola na venini na quartier ni fallait que tu sois descente na micro. OK. Mambo fossile pour beaucoup ça va tout trop. OK. On a théâtre ba te bela ba micro na théâtre ka Gabriel. Mais quand même abendana pena ba ningani msusu ya ba mira esa soka bendana fali place ba fali mabeza na te so Gabriel abendana ya boité ya boy comme ya motema mabe omoni atawana eza ko bendana moko emso ke ne matolo moko boy on se rappeler na mona ba débat mo ba osama bijou la reine na ba zena. OK. Bakena matolo mo bakabe ba mbongo boye ya gabi akati mbongo ye zena pa akati mbongo ba isolé bijou la reine ba osama débat mbongo. Ah, banda isolé pe bijou la. Ezala ka, toke to bela matolo moko boete. Non ba mo ba débat mo akuta na ba on avait santé quoi. Mo ba sera kala.
bon ça va district mbongo ah moni ezaki mutu nanga na sako bwaka et tu vois les gens normal OK donc dette ngapi na koza na mbongo placement tokendaki Sarah Aisha tokena Emerald tokena Naomi voilà tokomi kuna le na isolé bango na lielele ba bongo donc babiloko na jeune fona beta on se comprend tala omoni Gabriel la famille na ya kala ba Nicole bakata ba mama loso ba bijou la reine ba Zena ba vena so Willy soki théâtre zonga bazong satana ndenga o meki lelo te omtaka na mona lelo ba théâtre comme modire nani mtakoma modire oui Gabriel lo epesi ba mbongo epesi vie on comprend ça sans le bateau on comprend ça sans le bateau na bien sens ni omoni musala o mesala rosala kama ke ba problème parce que musala no musala ngwana musala etelemisi ngwana musala sala za gabi ngwana otika ngote mais na ba sens que autant de l'homme sauta de simobi c'est là que les arabes étaient motema mabe ya lelo eleki bazala na basila bazala bale andaya bazala na ba peshanga yo kasini bazala na makambo te bazala makambo tu eleki o suko eza motema be batane zaka ba motema mabete batane zaka ba jalousie te fani toto sasa makambo mais yo mopoza oyebi ke emo grande sœur na suki sa bato motema mwana yo bana ko suki sa soki ba ye ba bandie après so suki si OK so bolinga ni soki na bolobi na ya zumi no ka kanya zu fongo na boki na fleuve te boy sanga leone biso bolinga skoni te tuna batu kuna na tuna batu te yo to poser question to répondre faux ba question répondre te batu te ba ça le côté et puis na bato ye azokisa ka mitema te bango bazokisa ka ye yango ba zonk c'est la bango bato azokisa ka te ba fana ya ko provoquer mutu te zela net ma émission o ya provoquer nani az invité prince ba tuna ba question OK o personne provoquer mutu à provoquer par rapport à provoquer faka le bakaza ya l'autre là c'est la famille faka te pelo ke bomi bokangwa voilà il fallait le bakaza ya pona nini na mama nini na mama nini pona za mama na mama nini na tata nini na dress ni hôpital no babota maka wapi o bilonge mona no simi de akoko boko bota kozana koko nde nikolo bakozana boko zana mama mukone ko maza mukolo lokwa ya geta na internet mema ngambu lokwa ba za mo de na poto mema ngambu o bozo ba âge mabo kata lokwa ba joueur bo kata ba âge totali botala nini munene biso ba Zena totali sko ba to yaza na bango déjà baza déjà mikolo fani na pesa ku vrai cop fait ko ngona sala ko pe no sango et no grave te no bien le bo sala ba descente na micro baladère o bimisa no ba âge batu to yeba siko ndeti na matonge kuna ba nani ofo yo mo pesa ngai na pesa jour comme batu te so na pesa comme to sali tricage OK OK na pesa ka matériel o moni pas ça fait qui fait ça tuma na couloir OK na pesa ka pesa ya ka tuna na batutu bo loadinga du descente kuna lo boniko soko sisi bana yepe OK pe ba l'autre la kota kolela o cha micro yo ka so sala ka pa na mo o ka so bolobi ya lobi ba fallait pas le basa ba pré fallait ba ka ya za ya na ye de tout monde yo so ba diaspora pour na âge Gabriel Amenika ngam fallait le ba ka ya za ya na ye o meka so Gabriel ba ka za ya l'autre là mais makambo no se bien mais en réalité za ya na réalité na ni ngo fani en réalité par rapport à quoi pour nzoto mikie ne réalité pour na za munene naza ya na ye so c'est la kona nini c'est là na kona nini bon pour ne meilleur ba Barcelone na ba illustre le vérité que ba lekini et bon le maman baron na bino théâtre et bino ba bébé yazana maman ça tika biso mangwele tika biso ça on fa na tika biso était quand même musuye yelo kwa ngai yo za moni ya gabi zana so o mona tinga ngane na fandi aw pendant l'autre là musuku ya gabi na yebi neta lobi ka ke to ba pré on se comprend to tika non na to tika mamsusu o e fandi YouTube yoyo to tika o fandi YouTube yoyo ngana zala nga clair no bila ngabongo na po kokena ka mutu te OK na répéta ngo mille fois soki mkono mona sali mabe no ya kana plateau no sali mabe mais miso ne miso presse ba sali lo tikapso sali lo za kuna ba clique mbe osana sali lo te au bija ondima ya ko kosa li kamte place vérité zali e mabeka fala bato sa ngane ya na ye boningi bo kola te bo zo kola te bo sima ba koko bo kola te bo mona ba kata mi génération na nde me bo kola ya sa moniko Gabriel sa moniko ngapi na bote Emerald na tuni Gabriel sa moniko na zupe koko Gabriel aboni na koko te mais écoute on dit ma toi pré yo so moniko ko boya mais comment na koko et l'autre se comprendre te comment na koko elingi ko lobate ke mutu aza mukolo Fanny bana ba koma bota na 13 14 Fanny oui ya mira esa aza mukolo ça un problème te moni bat bazangi problème amona weza normal ayebi ndaso yo bezo ozo encourager d'ailleurs sur après fala lo bakake toza ndalo bika to ba pré ngwana ebomi mboka
fala bato baprépare eza bato nyonso oyo balandi bato nyonso tute bino nde bobanda makambo bato bakoma osala commentaire na bango ngate nga mpe natali yango na bémission yango nalobi te nayamba nene akufa na vérité akufa na vérité biso tokufa na vérité alobi ka vérité afingi mutu te chrétien mutu te aza problème mutu te alobi mpe mpona l'intention mabe te loko azalaka aigle loko azalaka miel bolingaka botouche boma te baminiature ebandi makambo omo ozwa makambo te bomaka bongo sofana gabriel todiembeli kaka wana donc ndeti mikolo tolali wana aigle batolali na internet ayo makambo ekolia te ngala lobi tolali wana parce mutu atumbi quand même on est na réunion esenga bi mais apporte mbi emula ya pa kufa bi yaga bina miniature ngana tika kuna na landa bravo babeta kalibanga place ngala sai ma plaît kope kufi so na ça na lenga bien no moyen pas l'obésité moi te mikolo ya kotinda ko afandi na ngalo ba munako eza te fo ye mokonde fo ye za katumba bo c'est le do ka yelo kwanza katumba yende fo fa ba so malobo na bimiseda munako nani ya yo boni so ye ba ya yenda loba ezalaka bongo yenda loba yoka siko dote akoko loba te madame afandi boyo sala te yo boy te yo za mama ne yebo nde fa loba yo be wi ke boulot na sana ozwela ngona boy yende fa loba na za ba capacité tout na jouer parole tout na jouer lisu na jouer mama na ye na défendre moi na ngana boy na ngabalela ngaye sondoki na obele latina suka pona monela passe akas akimio problème ezate mais ya mwana oya amoni côté mususu okokate chaleur habite nene ma mususu pe comment ta pe par rapport à ba capacité na âge te niveau OK fanda wana lobela kanga Gabriel ngaso Gabriel na lobeloti songa na loba to ka ba prépare on a monné na vidéo donc Gabi baba luka ka bakabine boya ko loba pe ni susute tant yo so peki c'est ya Gabi ka bota ko répondre bino so ko lobeli bino bimakate bino ne minoko na bino bokanga ba ciseaux ya yeso ka répondre bosi bo sel yango ba fleur Gabi pi ana encore yango na mona video wana tango ya zo tuna yo tango zo pekse nene na yo poso ka basolo ba yo vandi provoka kae soki bo provoquer bozio bilo bo provoquer bo zipi bozo ya ko bo bimisa ba diaspora po bo inisa mais heureusement ba diaspora pe ba comprendre bandoki voilà merci beaucoup to comme moke na suka ya émission biso nene ma beso na mona mamba age pe ngesa problème donc fa ka ndima vérité fa ba ka enaya na mais nyoso ezate en tout cas nene pardon hôtel biso caméra pour to sauter tape ya Gabi na ba fan na ye ya Gabriel Bolembo oyebisi bango nini na bato mitema na bango esu pona makambo nyonso ba fan ne bazala bango bien bo mitungisa mate ba mi bange nyonso tu nazo mona bino ne bozo benga bozo loba et puis bato bozo gabo inisa e bato ne bazana ka kitoko bazana ka mboka ba pepele ba poser so ba o ba pengwi po pengo na bino te bozonga bango ne bandoki ba na ba boma mutu na bino mona bazo chaka ba photo be bazo lukele ne likambu bino moko boza na poto bozo mona est-ce likambu âge eza problème feka muta nzima toza ngana za ya feka ya nzima mona ko ba kufia ba diaspora fallait Gabriel baza ya l'autre là le quoi lobi baza ba pré pour am subo comprendre un peu bien pour ne pas am subo likambu ka ka Gabi te ya Gabi meme kulu soit âge pour faire loba aza ya l'autre là le quoi lobi ka baza ba pré ba wana musu baza ba leki munyoso yango wana feka ka anzima message en wana. Voilà, merci beaucoup to comme na suka en tout cas nene voilà nene to ekozonga na mwa muke balobi bobande ko potana awa likamba ba voice nani azoteka ba voice na ba kombo bimaki Rosie Muchopi que j'ai sali et bimi Patrick Ngambe que j'ai sali aussi et ko bimana Kaluji que non bazoteka ba voice bango wana oyo e bimaki bazotekela et c'est pas nama ba voice mais lelo oyo to ekomona ba voice o ekotaki o ezokota ezobimisa bato donc ba comment ba voice bato ezokota rapide na YouTube ezokende rapide ezokende direct donc ote voice na juste kana juste na voice koti na YouTube et puis lelo oyo to ekomona ba kombo mususu ekobima ba obi ifoku balobi papa na biso Omar na ebite batali nanu papa Omar batali nanu ifoku balobi wana te mutalobi yango ese de panama ezemo ngana ba Nigeria
te wana na Nigeria ngana lo ba eze o apoto te kasi ye wana zalo bande kona biso ye wana collègue na yo collègue no alesa mobile ni na ba nembonga bien malaki ya mafinga soit te asali direct afinga ka ba via bato afinga fingi alesi papa mobile ni na ba na fufa semu ya mbonga masumu ya bato eze mo yo na fino tu emso sopo sa divorce na ebite ntoko ma ata na ndoto sutuko linga mtoko ayo ese na biko ma osutuko ata na ndoto na lingi ese ndenge nini sutuki ta niveau wana na ndoto na ndoto bosko réalité ata na insert asima téléphone pa Omar mata na insert maintenant les photos no ese be mo boa kami na sexy Omar ata na insert donc ngo chrétien mutu mo boye okutu ba komone ebeta mana buzoba te sentiment saloka otie kiti siko mutalobi vérité ya ba kombo ya batu oyo ba pesa ke fana poser la question ça na répondre aussi ça peut être pas il faut coup Renate ndeti yo eso za na poto na il faut que mutana kishasa aboko la yo na mobali na yo papi na bana na yo parce que ozana musala osala raté apa musala ko finga o sala so tie ba direct et puis au final ka ba comédie pour ça bango pour liate azana bato batekeleke ba voice ati olata bato be kuluso zanga tina kopotanisa wana ezalo kwa kopotanisa ba comédien zela na kopotanisa ndeti ba voice wana ezaka bateka muto atina parce que bateka za ko bateka muto mo to nga trahi bande ko yo fela ate c'est comme to le roi Omar en attend yo zo $50 par et c'était pas tindela voice ou bien il faut que en attend ko tindela et c'était ba voice pour essayer atine $50 parce que bon il faut qu'on en mboko leka ese ni mtaka poto Omar ana mboko leka ese mtana poto so ba organiser souci na yeza sala ngopo atuta ba mitu yo no baba za maele o amona ke ana esa jete akota na buzoba na ye abasa ba vipa zo lukati mama banga za mbanda ka zo luka ndenga ko luka mo ndenga ya descente mama mo mbanda mandaka aya zo comprendre donc ba comédie ka ndeba za maele bakota buzoba te pona bike yo ba comédie mso ba zenga maele ba ya ba loba omoni makamoto ndeko loba ba ndi chuchu mais or que to uti ko na uti ko côté mission moko wa oyo Rosie Muchopi o a expliqué na moi ndambo na talaki alobike ye moko ese azalaki na kata afar azalaki na 3 places oye azalaki oye akotaka oye asololaka na bato mais lelo oyo azalo kuta voix na ye ba yango soka sala kango seka sala ka jazui mutu moko ba bimisi ye voix moko boye za pasa kosi akosa na mutu ya délégué ke pe mutu anga sana groupe nyonso tout ya bia mona kai na 3 akosi eseninga zawana parce que ya kanga voix na ye pas na ba voix surtout pas na maîtrise ka ite wana ya lobi amona ki parce que azayi so camarade ne ba bande des gens sur la nabité so na landi d'explication est-ce que ba na ifoku ke ba mala suka mo so foni ngole sa beno papi na ba no mo bien mal ki ofinga nini na kati fallait be okende kana ye na kende ndenge nini so afi ofinga ka batu kitoko te épargner parce que na épargner azo finga batu na épargner ye abi o épargner ye na ko épargner papa ndenge ni papa ebi mo sa sa kamsala mafinga ye mo papa ta kafana na salon ye madame ese na chambre zo fingele batu polo bale c'est mouli ye papa peksa kete pour ni papa ye bisaka te OK Fanny to mala kamtoko sikati babi bo benga mobile na ya c'est que to mo benga mbene o sanini o chana se mwasi mwasi bo benga mobile mwasi bo benga mwasi na ya bo chana se le mobile ya esa atina ka esa finga ka ba comédie ça ka ba analyse ya mabepo ba finga ka batu ba direct ka mabepo ya bika suka sengule rosa na moi ji ya poto aromela. Voilà, merci. Nous sommes arrivés à la fin de notre mission. En tout cas, les c'est kebana yo, kebana ok biso c'est de Panama, so ki nganga ba Nigeria, so ki Zemo. Yo ko duko o mata ya sundola o, ba esa ngana tiko makasi po vino weza moi mystique. Tika il faut ko renata massa no te niveau kutu. Ya lelo ti ya musika o poussante yo na poto mais o sa ke lokote. Oma atana ndoto lingo, tata nenser. Pendant ta tolo, atokangi photo mo ya tolo tindelo ma. Atala on nenser. Yote ese yote tika bato bafanda kimia vena nga matuza pekisa ese de Panama elo no bazala kamali te bazala mo sombale matuza salebo ya kama finga ba komede na shoka matuza nenga nyoko la wana mo salebo me ati wafuta be masuma matuza baba komede mususu oyebi muto yo atindela ko ba audio tiko kota ba ifoku na ba omanga na ba bêtise no papa Bezangitina o ba comédie ba tout en do ba tout en bango te ba comprendre ko lokuta et simbite gênant bandela je mususu
En tout cas, voilà, moi les loba ba dédicace na. Moi les loba zaka ngana loba mimika na batu nga. Konga maba obenga ngebele, ko eza ba doze nga ba kalmi nga ba pexanga. Na intérêt oluka problème vers mututi. OK. Bango ne batika ka Gabriel tranquille. Yaga bicha so loba, ba banda ye nga loba. So mtalobi nete ba loba te. Émission sala ki Prince a toutes les questions à répondre. C'est tout. A fini mututi a répondre ki l'intention ma bête et loko moko te. Alobi ka vérité. Que ngai toza ba pré et sili bikona ba tselo côté après série 7 na série 8 après alobi ka ngana ko tala série na ba nitena bika ke o sa émission otala alobi ka vérité alobi ba wana baza baleki ba wana pete et sili nango naza na vraiment clair ngama na nga prêtre so luka Gabriel makamuna ndenge ya mabe so mo toto be ba na biso voilà bon bomene kulusu te bon bomene kulusu te na za clair même encore oui, mais si Miss Lolo ni. Maman Bondo Miss Lolo. Na bandela ko recherche makamna yo na oyebi lobi na poko. Na aso suite na ngoti na poko andam. No ya. Ka a. Omata ina kote makazi te. Pona na mamna yi. Ayebi. Mamba wewe boma mukili. Yema ko siko mani ka kichwa fane awo. Bilobela wako cha kichwa finga Gabriel po ba niveau mo. Ngana Miss Lolo nga leki o Miss Lolo museo. Miss Lolo na no niveau mo na ote. Na wana niveau d'études. Nani on études te bo ya kata na penga pe na kata tout ça d'études. Bata d'études baza na ba séclation études des alaka. Neto za bata d'études baza. Yo to luke études na mondo. To ke na études te. To niveau monté. Donc ngana on a mis sur to tamboli bata na sokolité. Na lati ka roba pa mali papa ta sulisalité no bomela mis sur le journée mama bondo. On s'entend ta pousse au bengete. Tipo quoi je te jure. Ilo nini sala ki ba bengete. Bon na tambola na ye atula. Donc to benga ozate. Ce bon de Gabriel masano. Mama bondo. Ngano ne afanda le Gabriel na niveau mon ayote. Miss Lolo, am da ba sentiment. Miss Lolo am da ba sentiment keba na yo Miss Lolo, keba li susu keba. O mani ba tesa ba intervention na, ba makambuno te. Keba msuza na ma okati msuza ballon mo na poto yo sambo no pamba. Akati nini? Amsa kati mo ballon na poto mo be mission mo mikono mo sa salali. Ballon. Tema na ba théâtre simita bo kambeka na ba nini ngo tika neza ka mo be mission. Po apeza na mamba stage te, o ba ina banita ko simi mikoche mi l'esprit. Mais keba so na ballon kuna na ballon. Ballon mo mobali mo zuti. So je mobile de ballon. Amsa kati mo ballon na mo boye. Et sunga yo keba garder band. Nana intérêt be bisa mamnote. Nana intérêt lo ba mabe mo kote pour le bio za mabe na vie mais keba. Mama sentiment so na Gabriel moni noko na misolo malasuka na komba Gabriel la pango pata mbote pamba bobo pesa na te bana ba massa te to Gabriel ole kana TV yo misolo fana na palota lo betele maboko loko sa ba sentiment te ba message Google e sansa bino so to ko me ekiki ya baby keba misolo keba to benga su ya gabi keba ke Gabriel ngaku to ko matina no pone ba to sol satan niveau là no buka na te no c'est le contrôle ma ka to le ko katinga no landela ngo m'en fous de ça so bo mona ma betalinga te po bino ba ma be veri bino bo luke ngama no pone ba to solisa voilà ma dédicace non comme ça numéro à contact ceux qui c'est émission na pesi ba mote na ngana Royal Matuta charge à Londres pour comprendre na malakanda na ça ba ventité ma ba pona caméra te na vraiment en kanda charge à Londres bambote na yo charge à Paris bolo de Mohamed bambote na yo babi Hidalgo Watalo ya Irene Watalo bana poto ya 4h45 bambote na mwana ba mama nyonso ba mi bange nyonso tu wa Gabriel Bobenganga na linga bino mingi bato nyonso be senga na arrêter be mission to ba kunda na mninga wi boza na raison et ça peut qui to côté yo na bane bande na senga non ba bolimbisi po choix exact OK bon mona bino moko na mission bi ya Sara na bino lobate maintenant la muki ba toucher sugara aigle aigle ba ila ba on internet o yeka ka ba simbela mane lokwa Jésus Christ mjoso tozo lobiko mais lobiko wa tumsu ba simba bien ouais pas yo ka te ça est vivre te ça bango au fond c'est un kit moi ça te bango de ba provoquer ndo yo loba pour OK merci pour la rappel ça yo te yo bon yo be comme on est bima la clique na ebite na comment na ya na beta ba onyoso aïe là c'est quand la souke ça va bien par rapport à par rapport à moi ya solo na beta ba onyoso to ke na no bongo ko ça linga bien mais non mo silika bo ça linga bien silika kana yo fani na kufa na tension ezo kota voilà parce que lo kwango so ni net o mane na ka ya lobi ya age na melika ka aïe ya moi sonne na bimisi bo exactement exactement sili ouais
exactement mutema lobeta ba mama soki eko contribuer que yena gabi gabaza yana e wana siko o etikalaki ebimi ponga nena ngane loko te nabikaka to tikoluka ba problème kaya gabi paza yana eti fani to beba no maka fani to zabie to ko atana miss lolo ya gabi aza yaya te ndango e ba miss lolo mama bondo yo me mama bondo mdalelo miss lolo mona 85 tika pardon fanda bino bo kata ba jouer ba jouer bo tika ngabo kende kuna tika ngaba pardon na lingi kote tika to même mission na suka na pesa ba yebanga ba mbote mama bondo no yela ezano kimia yela ken makasi mona 85 problème ezate tika biso mama bondo ebi ete ba dino so kaka ndeti mama bondo boko tsakana ya tepo miss lo ba tunyo so ba ka ba yana ebo ebi ete wana ya kilis boy kuna biso tuto za ka ba yana ye tomba vérité ko bima ye moko habite bolimbisa ngai otika boye ko pesa moi âge boye te na pesa leta mkolo bola na miss lo bongo te dans ye père on peut pas dire mama âge lo kwa bien mboka na ye pas dans makasa ko wangana ayesa na intervention boye bi ete boye bi miss lo te ye pas za makasa ko ta ba âge lo kwa ba jouer aza makasa miss lo ko ba pa na ba 18 ans no moni mama mais yo ta ce qu'on a sima somme ba polinga pesa lo ba mote matangi yana morgue tozolela kaka bokuta neza wapi bino batabio bana yambio bona yino te babaki lobi dimanche nde tokozwa suite soki tokomemama kapa major nde tokozalaka kuna problème eza te donc nga na osenga no vraiment tolela na odiana omona ta nde nalobi bo amona orépondre nga na kena nge paite nata na ni démarche na osa ya Turquie donc c'est-à-dire après matanga kuta après matanga nde no yesu makasi omoni mama ba agi so laki quand les gars makasi te nde na beno sa no so émission te tokunda no ndeko saba mona koyoka no tokoyela nonga wana pe bat bakolimbisaka tozaka tosali tobi balimbisa ocomprendre oya nanga mpe lisusu bamasuwa na bino te bamasuwa na biso te baoyeba place mabeza to tokosa bango na bazoba te bao bacomprendre mais nayebi ke montanga esanga plaisir ya diaspora bacomprendre sikoyo ke te bandoki oyo balinga bakita moto Gabriel eza bacomédien quelques comédiens to bacomédien nyonso tout mais quelques comédiens oyo basali clique ebele wana bakoti atina bamarisha bolole na kati mais heureusement bokila pekato eva pekato ndeko ya kati ya famille oso guerre to mata masuwa moko yo motake na toucher te kaso toucher te po bangi ye po yebi ke yeba za chochote biso ba mama to mo comprendre le mot ke baluba balingana ka mulu batandi ona sali mabe au boma kaka ofina mukongo ne ko sali mabe muna ofina biso ne ba mama boche biso soki we tutanite tu to comprendre bangani bobongisi pa boko ngai kutu to bongisi te pongo na moni Marie-Jeanne Bololete me baki olelo tilobi atana gabi bana problème ata so pe linga ke sala no kota te c'est dit so guerre bandi biso to mata masuwa na Marie-Jeanne toki donc on a tant enfant te na ba tusu lokolo matanga ba masuwa moko te defo kende na ba so to sala yo talité pata Marie-Jeanne nazana za so za blom so nga sala sans pe la volonté la ite na biso ezaka na mutu moko mama lipopo no mona taki besprit wana tatika na baza ba tangola mababi mabima na besprit mususu te ntaba ka vanda na yi tika na yo yebite OK oyebite bana ba bébé te po ya baby sabango mais mutu ba beba kana mutu OK omoni fani wana la ksani mukosaka no manke omoni kinga wana la sani kenda bongo bakatwa ne beta makabongo OK au comprendre contact ça ma bongo numéro na téléphone eza 099 83 66 277 099 83 66 277 bote ba plus na noni bochaka na kati la nora mpuse pour comprendre comment moral est bien donc olimbisa mais villa patona limbisa Fatou miracle balobi ya de moi-même aussi que na tongo ya makasi miracle ba miracle ya limbisa président Hans Luzolo limbisa Fatou Kayembe limbisa président Hans Luzolo limbisa Fatou Kayembe limbisa comprendre ngai yo pozo tala mamo lezoleka ozomona yo mo ozomona ke mama msusu ezaka ba problème ça na sens te po bana mokile bana na mona batu mutao ka passa âge te Fatou miracle il y a de moi-même merci pour la code Fatou miracle merci pour la code na mona ki code ya na yoki na ngana ko ba conseil msute par rapport à Indus pas de profiter ben villa patona ngana yoka kina pona na karinya mado to cheja Fatou Kayembe limbisa on comprend
Pona Karine Amado toi ba famille toi ba ndeko ya ga baza ya mwana mutuma kasi okomwa ya ba ya na yo to bunga te kasi nyo soma beza ba to ba bongisaka ya Karine toi famille to bongisaka ndenge za na l'émission ba mbote na bino nyoso to ba to bolinganga nene botai ngape na linga bino omeka so batiki na bako akotumbola Gabriel nazana ngako na posa ba problème te na sa ba mission na ngana na tata ba maneba teka kwanga na libongo kutunga na ba idena na sa ba mission na ba teka ba kwanga na libongo atata ba fufune eteka mana ba wenze mais pour le moment la garder nos bandes sommes en côté ici après dans zone na maman. Voilà, merci beaucoup, nous sommes arrivés à la fin de notre mission 100% tchocho on a 100% tchocho ndeto lobaka isika o wapi to lobaka ba vérité cachée place o makambo ezaki boke na ngate ke ofani katalo ke boy eza YouTube eza YouTube yoko to kepe na mtute yo zo côté non côté ni nani na côté la batu na zo côté la batu tenga non ça l'émission tes propos t'engagent ezo ko engager yo moko moi je pose que mes questions yo zano ka pour répondre. Donc merci beaucoup na bande konyaso baningaka Fanny Katalea na ba oboninganga na ba oboninganga na linganga non c'est na jibo filmer na Glody bon c'est quoi ça ni o ça besoin chinanda kwa Fanny Katalea merci beaucoup et ça magie à rouge na mela merci beaucoup merci à toi Glody Ngando ya ba Glody mon réalisateur Glody Ngando ba kitoko na valide na kanda tete moi na boy na boy aza mwa mkie yo za mukolo kende na linya mikolo ya za mwa mkie ye faut talele basara ba Jobertine to Bertine aza déjà femme mariée ba Emeraude Ntumba donc okitala bon to peut-être mwa mkie maloso aussi au bala nanu tena bala te mettre pas ya sakenda azani ndenga zalele. Merci beaucoup à maman Brigitte Nkongo motema papa Willy Nkongo maman Jackie qui là ba moi samunda leki mosaka nelenge ando stress motema mal stress na kata Suisse. Mes condoléances à papa Jean Thibaut Fanny Katalea ande fia tchocho ezaka toujours mbokanga. Merci beaucoup à maman mon chéri mes condoléances Tumba Sarah na papa Jean Thibaut akufeli ça c'est pas ça là. Ouais, place d'andar au ça là. Merci beaucoup. Chérie Tumba Sarah Kabanishi, maman Abota Fanny Katalea Fia Tchocho. Merci beaucoup na bande konoso bolinganga na ba obolinganga na ba obolinganga tinga na bino tellement makasi. Je vous aime et je vous dis bisous. Bye. Katalea News TV, beau s'abonner massivement, beau liker et puis beau s'abonner na Katia. Fanny Katalea News TV, wapi place au bokozala jamais déçu. Ba émission ya bien. Fanny Katalea News TV, nde makambo. Bolingi bomo na 100% tchocho. Bolingi bomo na ba télé-réalité plus. Ba émission eza tellement ébélé. Oyo bino moko boko découvrir na Katia Fanny Katalea News TV. Place au wapi boko kuta, ba théâtre, bagag. Un grand merci na ba nyonso bolinga kanga. Babi Fanny Katalea fia tchocho ndembo kananga. Bo s'abonner et puis partager. Beaucoup d'informations nyonso politique, musique. Bo s'abonner massivement na Katia Fanny Katalea News TV. Information OESA basée na Katia République démocratique du Congo et surtout na Katia monde entier. Fanny Katalea fia tchocho ezakandembo kananga. Bo s'abonner massivement.